Comme le test sikoyo ya bilamba ye da sikoyo tie soki mama na ata na bepisi boya bien chéri na mi mopanzi yo obenga gene baleri to buyomba amoni eza bo assaisonnement mama na ngai ye lelo tozolia niau kondoko bana poto bana partout dans le monde Na Kinshasa idéologie ekota nango ya kolia niau. Bino na poto bobesaka ba niau lokola ba bebe mais biso ah so mwana mwa akangi niau na cointa bayanke bazui balambi ye par rapport à systématique. Olingi nzungu yango boye ndenge nini? Ah soki tolongoli biloko ya kati nde tolia. Ah le biloko ya kati balamba yango ensemble te. Ah. Balongola yango so etoki. Balongola yango so etoki. Oh avant goût. Avant goût. Eh mais nga nolianga biloko ya kati te nga nozela nde bolamba ya wana. Mm, eh, na mwa moke mpe olia niau. Bebe ça va? Tu manges Ngaye Moi motema mabe eh? mwana bino mm. mwana moke olani yao abanga te est ce que mona nde bobomaki ye obina mwana bini mm. ata bini yao te boye Voilà. neti biso tolie basoso mingi tolembi mpo en plus mosuni oyo mm. ya niawa eleki mpe na soso na goût ah! donc naomona mpe te mosuni eleki soso na goût mosuni nini ekotema donc naomona te mosuni nini etema na niawu eh! kabosa yemba niawu na butu azolela niawu nde leader bato babula esprit mabe donc niawu nde makambo niawu nde makambo niawu nde makambo motalaka basoso yango deja si ye na osala soso boalamba bien eh. balamba yango kaka boye kaka boye kaka balamba yango kaka boye mozo solo na ndenge epesa solo ya bien faut tokotaka solo oyo kolia yango na fufu olia yango na loso olia yango na kwata mm. ndenge soki olingi ata na lipo kolia yango mpe yo mingi mingi okolia mpena niao nani na olia yango na kwanga pini yaya eh! oh ngunza bino opanzi makolo boye boye bana basi balamba yango ya solo eh? Donc si ah nyonso dala eboda ebeli bofunga na nzuku tomona yango ko bofunga eh, eh, ngai ye ah botika koloba boye o oh, niau o oh, niau eza mpena bato tu baolia Ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo te ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing koze eleki mingi likolo na se kolekama kote bandekisi tobengama balongi. Ya biso yango yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela ah. moninga na ngai ya motema ah. matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temwe misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temwe misala emonani mingi ya koloba eza. eza te touti mosika. Bonjour, bonsoir, euh, na bala nyoso ya biso podcast. C'est moi votre euh, humble servante, El Mara de la presse, euh, ya mukuse makike belé, autrement dit, la plus courte de la presse, mais ça kobenga la Maradona d'Afrique toujours na milieu. Euh, na koki jamais ko ban émission nationale remercier ba boss na biso bisika bozali, boss Roni Malunda, ma boss Yannick, sans oublier notre boss Checking na Londres, muta simbi masolo ya réalisation ko mekate pourquoi pas. Na remercier baye basabona na chaîne ya biso podcast wana mona bo mpe famille Matula mobimba na mona bo mama Laura Chou motema ya boss live nde tolobaka kaka ya biso podcast chaîne des actions pour le soutien du peuple eh. Na chaîne ya biso tokendaka na orphelinat, toliaka na bana bitike ya biso, oliaka na bana bitike. Donc ndeko palinga na mona etike, bo hésite te, bo contacter biso na numéro za na bande de cash vraiment. Nzambe akopambola bino. Voilà, très cher ami internaute ya biso podcast, lelo ekiti na kati ya commune ya Mont Ngafula, précisément na quartier Kimwenza, bisika oyo tosala tosala bino surprise moko egaye bana poto, bana partout dans le monde. Donc surprise ya lelo eya terrible. Donc lelo mpe tobeta lisolo ya niau. Lisolo nini? Lelo bokomona ndenge balambaka niau, parce que na Kinshasa awa idéologie kolia niau déjà ekota nango depuis kala. Or na bapays étranger, na bapoto wana, niau aza nyama moko boye mystique. So omeke oboma niau, okotela o prison. Niau aza nyama moko boye, soki otie na ndako, abatelaka mwa ndako par rapport mo bampuku, banyama mike mike. Niau mpena kote wana asala mwa défense. Donc biso mpe na kini awa, bayike bacréa idéologie ya kolambaka niau, babengaka kondoko. Donc lelo bokomona yango. S'il vous plaît, bandeko no basabone na chaîne te, bosabone ya biso podcast. Vraiment ekoti déjà na baplateforme tout. Toza bongo na TikTok, so obeti ya biso podcast, s'abonne directement na TikTok. Toza na page Facebook ya biso podcast, chaîne mpe yango oyo YouTube ya biso podcast. Donc baoyo nde basabone te, bosabone rapidement, parce que makambo déjà eza awa na kati ya chaîne. Nayebisa bino baémission, biloko olia déjà tokotiaki yango. Lelo topréféraki toya awa, tokosala découverte ndenge bayike bakomi kolamba niau. Bokoyeba yango, nga mpe nakoyeba yango ndenge nini balambaka niau, batia yango baepisi nini, basalaka yango nano ndenge nini. Est-ce niau yango balambaka so babomi mbala moko na bapoele balambi bongo? Est-ce bayitaka yango? Est-ce batiaka yango nini? Nyonso tokoyeba yango lelo. Vraiment boteni biso en rigueur te, parce que eza bato ebele bakomona yango mabe nde bayike baolia niau. Or niau na Kinshasa, na Kinshasa déjà ekota idéologie babe, eza vrai mosuni. Nga mpe nakomeka yango ngai ye, surtout na Turquie. Na Turquie baje kutu na niau te, parce que na Turquie so bareve yo kaka ozwi niau, obomi, olambi, mama na problème osakana te. Sikoyo na miniti oyo biso na Kinshasa déjà ekota, ekota mpe kala. Yango toka tolakisa kaka chaîne na biso ya biso podcast. Tokitaka wana mpona kolakisa bato, kofaire découvrir babiloko moko boye bato bayebaki yango te. Donc lelo surprise yango eza kondongo, ndenge balamba yango. Na nsima caméra naza bongo na bo cameraman Josue Mbungu, mwana moke bangenge na ye. Tokota neti kuna balakisi so base moko bayiki balambaka niau. Tokota wana, tobeta lisolo, après na oguta yango na suka tolobi kaka ndenge ezalaka. Après to botala émission, bomatisa bacommentaire, bavie ezala ebele, bolike nde tolobaka. TV eza radio te. Naokita wana, nakóma na base oyo bayike balambaka niau. Après tosalaka nde tosalaka. Merci beaucoup. Voilà, très cher ami internaute, nde nayebisa bino kaka lelo tosala bino mama na surprise. Lelo tokoti ana mabele mpona kolakisa bino nde nini bayiki bango olamba niau oyo babengaka kondogo. Bana poto mo bacommentaire matin, explike bino kaka na Turquie basala baje na niau te. Na Turquie so bamoni oyo bomi niau, ah, okoti cachot, parce que aza nyama moko aza sauvage et puis agardelaka bato, abatelaka mwa par rapport abomaka mo bainsecte, abomaka mo bampuku, babiloko ya mike mike. Yango mo biso na Kinshasa mpe toyebi ke à l'époque bandeko mbi bazali kozwa bania kotia bango na bapale, babomelaka bango ba, comment dirais-je, babengaka yango nini, bampuku. Po neti baboutique nde ezala bongo, so moto aoteka ngo baloso nde basucre, bapuku bayaka kobenda, kokata basac, kozwa babiloko wana tout ça. À partir baniau nde bayaka koprotéger mwa boutique. Mais lelo oyo idéologie ekota déjà kala na kati ya capitale, bayike bakoma kolia niau. Nayebi te kolia niau ezalaka mabe to ezalaka malamu, parce que nala mposa bacommentaire na bino. Bohésite te, ntongo émission ekoti, bacommentaire, bopartage, bolike, mpo lelo masolo niau ebeta. Ngai mpe nakodame kondogo bomona mabe te. Biso na Kinshasa awa déjà makambo ekota, epuis balamba yango ka bazalaka bana mibali. Mpo anika bana mibali balambaka niau. Yango nayaki na terrain awa. TV eza radio te Montréal zola biso déjà tokomi étape nini? Ah tokomi na étape ya kokata ya kotia na nzungu. Mais lo mpenza tobeta se te. Donc otumba yango bien poil ya niao balia yango te. Oh ya solo. Esalaka nini? So olia yango ecomplique na bamaladi, batiber. Eh c'est niao pour pour oyebaka kosala yango so oyebi te kodaye mpe. Daye mpe. Soki bokona bango bopanzi boyo babiloni bafoi. Moko ezoli biso ngo mpe na bafoi. Babwaka yango to balia yango. Te balia yango lokwa. Alors faut tosomba na bachambre froide. Bosiko ni oni. Eh oyo tosomba chambre froide te. Je m'excuse. Basoso ya relenge. Bosiko oyo michopani oyo obwaka. Oyo tobwaka te nyonso toliaka. Alors biloko kati. Ebala bantaba. Eh! Ni obera mystique eh. Ya wasiko bokata bokata. Eh eh mais musuna ngo ezalaka makasi ozalaka pete. Pete. Différence ezali entre niau na na taba na ngombe différence ezali. Na ndeni. Différence ya na ndeni. Musuni. Na musuni. Musuni eleki. Mabuzo bato ebele bamona ngo nkele. Bato ebele baotela bamona ngo nkele baba baza bandoki to nini. Oyo eleki. Eleki. Eh, mama na ngai ye botino mpe mayele ko. Soki bosisi bo après bopasse botie na moto. Botie na moto. Tolambi ye mpena komi nakoma pena mpona eza boya fo ya mwamba. Fo ya mwamba. Bino siko stratégie ya kokata niau ya kosasa niau boye nalakisa bino yango. Donc tomona yango kaka nde bavi na biso banda kosala. Nde basala tokapte. Babelo oyo mwa bololo ezalaka j'espère que d'abord olongoli yango. Bolakisa biso. Yango ezala ana nini? Yango. Donc bongo na biso epanzani bolia su niau te. Tolia su niau te. Donc ata nyonso boye esenga nde tobwaka. Oyo nyonso esenga tobwaka. Soki apanzana na kati na niau tolia te. Ya solo eh. Donc bololo bele bololo. Eh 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 eh. Très cher ami internaute. Bongo na makambo eleka. Opération ne balambaka niau konogo. Bandeko baexplike biso babi niau soki oyebi kosasa yango te soki kokata yango te ah boka na bololo soki ezwi odame mosuni te. Odame te. Donc bango nde baza baza idéologie bayebi ndenge basasaka mpe na niau bayebi bazwa idéologie mpo bavie na bango nde baexplike biso. Oyo eza nini? Donc oyo nde elakisaka eza mobali. Soki mwasi olingi eza ndeni. Nakufi awa boza ba mabe nala boza ba commentaire eh baboye na biso ya biso podcast po batia ba commentaire parce que oyo nga naomona lelo na biso bino boomona yango ma mosusu naoyoka a nayoka na bango nanu te ndenge nana banganda bantaba nde basasa ntaba nayoka mambano baoloba te tena bisika baosala bangulu nayoka te mais lelo baza koapprendre nga ke différence ezalaka eyebanaka par rapport à par rapport à partie systématique oyo ya mobali yango ya mwasi yaka nde mosusu bocomprendre ka te mpe eza radio te bokata déjà nde bokata bokonte bokonte yango par morceau par banombre bato baolia to ndeni mpona mo bosala yango kaki na mwa monoko eke mwa mbebo eninga na 3 4 déjà 5 tobeta kaki na suka tobeta kaki na suka lelo eza boka bato moto moko aye na sani botyele botyele nde eza boye toteka ye mosuni kaka boye 5000 tika boye 5000 so boye 5000 donc ndenge osasala boye ejour mosusu bokolamba pe te bato baye bapaye na bango bapaye donc ataka nde tolambi boye soto mati na prince kuna yo moko mwa nde bato basomba bawelela bawelela si bino bolamba yango bien bayebi biso eh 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 bino ya pa kolamba baniango osala bino kikuluna te te elo te bino bayanke bozalaka mystique soki tolataka fa ba designer fa banini voilà nde kaka nde tolamba niango nde toza boye so niango yango nde bosala yango après après oyo bopase yango mpe na combien de mai ezala nango zei te yango zei te est ce que basala mpe niango otumba nde bofima yango déjà bolia yango to déjà bosala bolamba yango yango otumba déjà tolamba tolia mpe ebima ndeni ebimaka kitoko wana olonga manzaka tokodame manzaka wana te tika manzaka nga na odama yango esanga nini tika nga nadama yango makolo ya soso kutu olia na manzaka oyebi na wenza matete batekaka bakolo ya soso ozalaka bien manzaka nga alia na ngango esala nini o manzaka ni oyo ebundisaka bato fort ndeni lisusu yango eza eloko alia te donc fo kanga yeba ni fo manzaka oyo fo ezokisoka nde tielaki atie manzaka te mpe eza radio te montréal sala mosala ndenge ezalaka mwa loyembo ebeta kaka ti bayike bakataka bapasaka babeta sikoyo idéologie ayo ekoma sikoyo na etape mosusu na etape ya nzungu bakobetela biso lisolo batia yango bepisi nini. Balamba yango ndenge nini? Esalaka combien de temps na moto? Mpo na obila na posa nalia kaka niau. Nabiki bato ebele baloba el mara beliela te mo ere tokita na terrain émission nyonso biloko ya kolia esengaka togoute yango mpo asepelisa baye basabona na chaîne bawe na biso nyonso boyebiki bolingaka bongo donc bomona ndenge baosala mpena systématique montréal esalaka ndenge ezalaka ti tozelaka bapasaka batiaka na nzungu. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow. Mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin, cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai. Liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya maba na bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela ah. Moninga na ngai ya motema ah. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te. Kola moto tokomi na état sikoyo ya bilamba ye da sikoyo te soki mama na ata na bepisi. Boyebi chéri na mi mopanzi yo obenga gene baleri baleri ye moto atuta mwa bepisi biloko wana mpo kananu natuna ta mère bonjour, kombo nani? Otyomba episi nini na kati? Parce que tomoni kaka babiloko mwa ve banini, eza nini? Baepisi nini? Toyeba bakombo nango. Muscade, ndembi, litungulu, céleri na mungwa esilika. Sikoyo oyo eza bosaisonne to buyomba amoni eza bo? Assaisonnement. Assaisonnement. Eh, mama na ngai ye, lelo tozolia niau kondoko. Bana poto, bana partout dans le monde, na Kinshasa idéologie ekota nango ya kolia niau. Bino na poto bobesaka baniau lokola babebe, me biso ah, so mwana mwa akangi niau na kwenta bayanke bazwi balambi ye par rapport à systématique. Bomona bino moko déjà, bomonaki nde tobandeli ebandi, tokomi na étape ya kolamba ya elubu ya makusa. Aza déjà na moto, batie baépice, baosaisonne. Ah, oyo bino kaka mipanzi, mipanzi toliaka eloko eza mystique, luka mipanzi. Mais ere moi lokola motaba nayebi te oyo nyama mo boye, nayebi te na monoko eza no nene bobi te no lisolo monoko eza no nene bongo nalia yango te nayoka nanu. Elekala tala gwa soso. Soso otambola batya lumbalumba. Tala wana tabilo moko bekutia eleki na mwa meme tata taba. Tika so olongwe na mapwani, olongwe na mapwani. Yalamba maboye. Te, nayeke bozobomaka na okoka te. Esengaka boye. Esengaka boye, eyebisa sola bien. So cungu ekoti na dire bekoti. Voilà, très cher ami internaute, bo comprendre parce que awa il pleut, mwa matanga mbula ezokita, me bayiki babi tokotika te, tokocontinue kaka. Il faut batalisa monde entier ke niau ekoma vrai musuni, niau ekoma koliama. Yo omona oyo botie nini? Pipi ya kigweta. Oyo eza sauce moko nayebi te. Ba maboko ebele boye mpo na biloko yango esengaka boye. Daniel balambaki maboko ebele. Oh, maboko ebele. Mosusu azobona, mosusu akangi nzungu. Tika boye. Yalamba babo siko bolamba siko eza te. Eza te eh. Esenga bo. Bachunga na tango yekota. Aza kimia ba bimisa pena ba huile na ye wana pena. So chunga kota bana poto bayoki yango. Niau konogo sikoyo botyani huile esangana botime otya mungwa omeki mpe ibolia yango ibolia yango na face ya balia niau bomona bana poto yebi na na face ya balia niau terrible boyebi ofiniki eh? Yaya mbabolo kutu yango moko ekota na mupepe ozopupola suku wana boya mystique ndenge mpesa ekota ya mupepe ozopupola suku. Voilà te mpesa radio te baosala déjà oyo batie ya na temps saisonnement. Après ça bakotalisa biso basala su ndenge nini. Lelo tozolia niau oyo alie te akolia bonane te nde nayembaka kaka oyo alie te alela bamanga libanga nazoka bana poto bakolela niau pourquoi bolia na mboko. Donc eza idéologie ngam na créé yango te bayike oyo déjà balambaka yango la préféraki na ye mpa na bango. Tokenda étape par étape oyo eza étape basaisonner parce que totala so basala so nini mais na suka nonga funa goûter nga mpe lelo naolia yango nga mpo osomela nga kwanga nalinga so kwanga fo botia na sambabola botia nga na sambabola ezwaka moto nana kwanga moto mpo esala mpena bien moko ya tosalaka ndenge ezalaka awa tozela déjà esala combien minute mpo ekota na ye bepisi combien? 3 heures 3 heures du temps olingi nzungu abwe nene. Soki tolongi biloko ya kati nde tolia. Le biloko kati balamba yango ensemble te, balongola yango so etoki. Balongola yango so etoki. Oh, avant goût. Avant goût. Eh, mais nga nolanga biloko ya kati te, nga nozela nde bolamba ya wana. Na mwa moke mpe olia niao. Bébé, ça va? Tu manges? Ngai mo motema mabe mwana bino mwana moke olia niao abanga te. Est ce que mona nde bobomaki ye? Obina mona bini akomi niao te boye. Voilà, abalongo da biloko ya kati baolia chunga oyebi wana na stratégie ya bayike nde boso elala ebeba nio balia baliaka mbango mbamo. Niao eza mystique ekomi sikoyo bolingi bokalinga mosusu eza mama na travail sosi apres bobwaki awa. Donc awa eza boye moto akolia ne mpe boye te, moto akolia ne boye te poni kosanza su nde ya bosaison ya minga bango oni. Osalaki mokanga mpe bawano te oyo bawana ngambo. Botika makambo bolia yango mpe bobwaki. Voilà, très cher ami internaute, batie déjà mafuta na moto po basala sauce, sala sauce, sala sauce. Babakisa batia yango awa. Mais nga naozelaka ntongo ekóma na suka. Oh, ebeli na meki. Nga biloko baolia otokisa boye nakoka na nga te. Mona azobanga. Moto sikoyo motive nga kaka pecho. Mwana moke lie niau. Na banga. Eh, agangi niau. Mwana agangi niau. Eh, bosali mwana mabe boye po ani? Bebe nini? Bopesa ye agangi niau. Papa pesa mwana ko. Nde bomesanisi ye kaka boye. Yesinga bongo. Yesinga niau. Bana poto. Eza mama solo. Petit oyo so bapie niau adundi. Ase papa bango niau. Ngai. Mona asekisaka makasi. Bosala bacommentaire, bosala bacommentaire, bopartage émission, bolike po tozala mpona kosalela bino baémission kitoko boye. Bomoni bino moko ndenge mambo eke a na terrain. Donc niau eza nango kaka te mpona mikolo oyo, mpona bajeune na bana mike mpe bango kolia niau. Donc eza compliqué. Awa ekomi na étape nini, mama? Ekomi na étape ya sauce sikoyo, osala wana sauce. Ada ya tomate ya dans les bons. Mais tu osimbi tomate maboko, bolave maboko otie e poani et après soki ebeli après. Otya eh, botya mwamba. Mama na ngai ye. Bana poto borataka. Bana poto borataka. Ah, lokata botya yango botyaka tomate ya pamba na na sauce. Ok. Yango sikoyo tosangisa na mwamba na mwamba asikopula kibe na botyango kibe jimbo jimbo ngombe. Voilà. Eh, en tout cas, faut na micro pour na mono penda donc yo penda ne molambi. Eh, yo leri na bango. Eh eh. Ala manzala bo. Voilà. Otie kib jimbo. Asko to tia sko kib. Voilà. Crevette sko hein. Jordan longwana na longwana bébé longwa. Bébé linga nia ozi. Linga nia. Attends hein. Ba préparer hein. Kolela te. S'il te plaît. Olesi mwana oniango. Olesi mwana. Akomolela neti niau. Vraiment. En tout cas. Olive omona te. Keba keba moto mpona mwana keba alonga ozika voilà. Bomesanisa mwana mabe. Excuse. Niao bamaboko ebele esimbi yango soki eza terrible na moko kasi comme si bino nyonso baa baspécialiste donc bosangisi bamayele po dominer el mara akoma olia niao bokosi il faut nameka yango wana bokosi nyonso po bamfute na mosoma niao nalilamba yango. Eh bien fort. Bonjour. Bonjour ma journaliste. Tout le monde mpe awa ye mpo okota ya kopo makambo niao. Oh vrai biloko ya kolia. Tika boye. Oh biloko ya kitoko vraiment. Ata soso epusana te. Ah tika boye mère. Oh biloko nde ya kolia nde yango oyo. Donc yo bo olia niao. Nalinga yango makasi. Banda nini banda olia niao? Ah banda kala po tolinga yango mpenza makasi. Tolembi basoso, tolie basoso mingi, tolie bangombe, tolembi. Sikoyo mikolo eza na top eza nde niao. Pula niao. Ebike niao ba niao banga kolia yango. Niao. Parce que soki totali bien niao aza nyama oyo so ndoki azali akotaka mingi na nzela niao. Baesprit mabe ekotaka na niao sikoyo eloko ya bongo olia yango motiki eza mabe. Te makambo wana ezala esuki te, esprit mabe ezala suki te na baniao. Ah ekendaka mpe ezali. Bato bakoma bango. Alelalela bato na butu mona moto moto so ni azolela na fenetre bandi kotinda moto tobangaka nyama yango nini mokoto idéologie odama yango boye. Na kitoko makasi mpona olia. Nazokaka boba kitonga funa meka mpona kaso. Eh boma biso te so toyibaki wana ça va mais tosomona po. Mais mpona bino bakocrée mpe wenze bania bateka bania tozomba basoso idéologie wana eza mpe bien. Eza mpe bien. Eza mpe bien makasi po neti boye awa na Kinshasa ezoliema makasi. Ok. Ezoliema vraiment makasi vraiment. Voilà. Donc moi eza te mona na elamba basoso mwamba donc. Dossier bino bakonzi nango na secteur boinitie bapeti bango bolamba bakonzi nango nde mpenza mabe eza lelo toza bobondo a mpona kozela kondogo bien pilipi mopanzi toleka voilà pembeni bandeko banga kolia niau osoka le niau anolela niau osoka le niau osoka le makambo ebele ebele siko mpona bato ya bongo message nokopesa bango babanga kolia niau talisa bango parce que yo oza da moto oliaka niau par rapport à par rapport. Bon mpona bato en tout cas vraiment en tout cas bazo rater hein. Bazo rater na bango. Voilà. Neti biso tolie basoso mingi tolembi po en plus mosuni oyo ya niawa eleki mpe na soso na goût. Donc naomona mpe te mosuni nini eleki soso na goût. Mosuni nini ekotelema. Donc naomona te mosuni nini etelema na niawa. Kabosa yemba niau na butu azolela niau nde leader. Bato babula esprit mabe. Non niau nde makambo. Niau nde makambo. Niau nde makambo. Motalaka basoso yango deja. Si ye na osala soso bolamba bien. Balamba yango kaka boye. Kaka boye kaka. Balamba yango kaka boye mozo bada solo na ndenge epesa. Solo ya bien. Faut tokotaka solo. Oyo kolia yango na fufu, olia yango na loso, olia yango na kwata. Ndenge nyonso kolinga ata na lipa kolia yango mpe. Siko yo mingi mingi okolia mpenza niau na nini? Na olia yango na kwanga, na pilipili mpenza, na pilipili mpenza ya mbuma. Donc nde eza na soso etelema te, ntaba etelema te, ngombe etelema te. Niau nde makambo. Bongo aza promis te nga mpe naozala nameka. Zelo meka okoyoka nde meki namoni eza bien na nobenga bayike okoma fana nango. Balambeli nga na lie. Okoma mpenza fana nango. Imotaka na couleur nango ndenge epesa. Mais malade awa te. Te malade eza te. Ok. Malade eza te. Biloko olia nde yango. Ndenge ozotiela mwamba yango mpenza. Yango esengaka bamalewa mpe bateka baniau balamba ezalaka. Bamisusu tolia na soni batige basalaka baniau. Misusu basalaka na bango baliaka mais. Ezala mpenza makambo ya solo. Ezala mpenza ya solo. Si niau ekoma oliama partout, bakoma kosala yango na batige, bacabri, bakoma bango kolia. Ekipaka lisusu te, toliaka na biso. Voilà, merci beaucoup mama Penda. Eh, tomoni mpe ndeko aza mopanzi. Mama yaka. Yaka. Eh, Alisanga. Bonjour. Nani oluba ya mai na yo yozwa. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow. Po tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomo. Pini yaya. Eh! Oh, ngunza bino ngo panzi makolo boye. Boye ba basi balamba ngo. Te ba basi balamba malembe. Ya solo eh. Donc si ah nyoso dans les bodes ebeli. Bofunga no nzuku tomona ngo ko bofunga. Eh eh ngai eh. Ah? Botika loba boye. Oh niao. Oh niao. Nazangi maloba oloba. Iba su tike niao se bilo mususu oliaka na biso yaka nango niao eh. Ba misu misu todamaka. Ah tokomi na étape nga mpe fona meka. Natini kwanga. Bona somelanga kwanga ma, bosomelanga kwanga. Somelanga kwanga. Somelanga kwanga mbango, nga fona lianga na kwanga. Donc nga fona lianga na kwanga, bino lianga na badi. Bomona bino moko bayike balambi eh. Ba mi niao ah ba ba la. Oh, ne mo ne mo lia deja pa mabwe ndeni ko. Tosola pe na. Yakala ndeni ko. Mai pena na pays. Kombo nani? Donc Jonker. Jonker. Ah mais ozo lia ngo ndeni, balinga ba lamba fufu, yo fufu te. Ali ngo na ndia bisowa. Yo na mano badi te. Eumela. Yo so omona ngo koka kozela te. Voilà. Ah déjà tout le monde nyonso ya dans les bons. Bino bolia na nzungu to bape basani. Boda ba na nzungu. Eh eh namoni ah pena tala nakosa bino te très cher ami internaute awa pena na confirmer que balia pena nia po mona ka mutu nyonso va jitalia kaka mouvement par mouvement ndenge ezalaka mais nga pe na goûter ka nia non non lia nia te depuis na botama na bangaka na nga mais vu que tosala émission sur terrain faut togutaka mpo topesaka mwa émission elengi donc nga atindi ya kwanga so eye nga moto liboso na bana na kolia mais bango mpe bakolia na ndenge na bango tolia awa biso tu na zelo moto azwa mesa awa aza te biso tu tolia mabele donc borele zonka ndenge ezalaka nga naozela kwanga ape naozela kwanga donc voilà atodame nde kondogo awa na bayike tolia niau bopianga mpe sani na nga te bopianga mpe sani botiela nga nga mpo nalia lokolo nga mpo nalia lokolo eza mpena bato tu baolia. Katela pipi. Liaka kasi te. Ye fufu. Bakiseleka. Mwana. Imwa mke fufu nduboye. Yoni. Ouais. Leso liete. Bambanga pasi. Jordan ya nyao. Yozala na président. Ya bo président wa puti. Matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temoin misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te ya biso yango oyo yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya maba na bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela ah. moninga na ngai ya motema ah. matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temoin misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temoin misala emonani mingi ya koloba eza te touti matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temoin misala emonani mingi ya koloba eza te touti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te ya biso yango oyo yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso. Très cher ami internaute, lelo eza mbala liboso El Mara de la presse alia niao mais nalia yango nyonso na mikuwa na buku ti na bwaki kuna. En tout cas nazangi maloba oloba ndike bato ebele bakoloba yo bilialia yo olie niao mais nasala nini naye na terrain bayike balambi yango kitoko ya kosakana te niao eya vrai mosolo ti tolia yango ti torataka parce que goût oyo nayoki nalingi bandeko bandosala bacommentaire je m'excuse eleki ngulu eleki ntaba eleki soso eleki na ngombe nayebi te eh. Tala bana basi bazolia tala bana tala bebe oyo ndenge azolia bebe azolia na mokuwa azotafuna boye si epana eleki soso oyo bebe ye oleki soso andimi en tout cas bayike bolambi yango bien bolambi yango kitoko makasi j'espère que bandeko bandeko nyonso balanda émission oyo bamoni baingrédient botiaki baépice botiaki nayebi te soki liloba suka ezala mpona bandeko oyo baza partout dans le monde bayoka par rapport à ndenge opération ya olamba niau ekota na kati ya capitale tobandi bano pa ndeko anotia ba eh, na ebandeli yaya mpo liloba ezali mpona ndenge bolambi mpena niau nde tovisite bino lelo bopesi mwa idéologie miki esali bana poto plaisir fort mwa message esala mpena bien. Ah, message kaka eza ke ah niau eleki na soso banini ah yo omoni yango yo momeka yo nayebi te Nayebisa yo. point combien banini opesa sur 10 otia combien banini sur 10 10 te mpona tiango sur 100 ata bauta pe mate baninga mona ya mwa liloba kaka nga na olembolaka supu na nga nakika nde biso mpena sela papa mpena nia pene eleki ntango wambe na gua. Ntango meambola miala kuta te kozeba ye moko tada mwana ya fo kutu. Mais merci kaka mpona na bino mpe na bamasa mpe toza tosepeli mpe Nzambe abatela biso, akomisa biso sur le jour susu esenga lisusu. Voilà, merci beaucoup. Nayebi mpe ndeko aza mopanzi awa. Boni? Namoni bolie niau awa. Pesa no mwa inusa. Bolia yango deja banda kala kaka boye to bosali kaka boye botonda kaka mpona émission? Te, awa yaka mpona émission te, tolia yango deya. Oyo mpe nati oyo mpe bamona mpe baza mpe deya. Tolia yango par rapport po nati nga na préféraka kaka kolia niau, ezala ngulu nini oyo taba, naliaka te, nalia na kaka niau nga mo mpe nabokolaka bango awa. Biso vivaka na biso kaka bongo, bana poto bofinga biso te, mpo biso mesala na biso kaka bongo. Ya solo. Yango mpe pa bato yango, biso mpe tokomaka kolamba. Donc bino boyiba idéologie pa bato mpe bolamba kondo, mais bolamba ngo kitoko ya félicitation te, bolambi kitoko te, bolambi kitoko ke bona olela niau na ndako naka niau. Voilà, merci beaucoup. Te pa ndeko, ye moto abomaki pena niau, ye moto abomaki niau oyo tolie. Donc so lifelo moto okota, biso nyonso tolie na biso, tokee epai te, mais yo nde okee lifelo. Pesa nanu idéologie nanu tolie niau. Namoni bolamba ngo kitoko. Ngai oyo nongo kokaba supu te, baosi yanga nakaba te, peselaka so esengi ke babengaka bino, babengisaka bino, bokenda kolambaka baniau na banganda na bastaff. Est ce que bosala yango mpe? Tosala yango, tolambela mpe bato, bato oyo baza babengaka biso. Ya solo. So okopesa mpe numéro na téléphone, parce que nayebi ke TV eza radio te, bato baa partout dans baotala mpe émission, bakosepela mpe babenga mpe ya numéro ya WhatsApp, bakocontacte yo. Numéro na nga 083 94 99 90 0 na suka. Bandela. 083 94 99, pardon, 90 0 na suka. Ok, je m'excuse, nayebi te so liloba suka ezali, parce que toyaki na terrain, tovisite bino, tobande banene ebandeli ti tokomi na suka, tomeki olia yango, toki yango dans le bon. Mwa lilobaka par rapport ya bato baboya kolia niau. Bato baboya yango, nayebi kutelo na lobaka ta nde mosuni eza ayo moko meki. Somo, je m'excuse, pilipili nalia pilipili naokosola makasi. Voilà, ezalaka na mabe te kolia niau. Ndenge alie niau boye, naobela te. Bino bolesinga niau ekoma te, nake ndako naomobela bambuma ebimi nga na nzoto, omolela niau wako mpe kufi. Obela te. Voilà, ok, merci beaucoup. Voilà, très cher ami internaute, bébé zwa nao, nabwaki pipi mpo namona tondile te. Ma mela supu kasi, zwa oki soni komi na sake asake ma abosinga tondi. Merci beaucoup. Voilà, très cher ami internaute, TV eza radio te. J'espère que nayebisaki bino baboyi na biso nyonso ke tosala bino surprise, surprise ya koya na terrain ya kolakisa ndenge bayiki bango bolamba niau, parce que awa deya na kati ya podcast tokoma deja baémission ya biloko ya kolia. Tosalisi baémission ebele, topréféraki tolakisa bana partout dans le monde, badiaspora ke na Kisasa bayike balambaka na bango niau. Mais kolamba niau eza wana ndenge mabe nde okanisaka wana. Osoki olambi niau okobela, osoki olambi niau baesprit mabe kolata yo, mpo niau aza nyama moko boye, baesprit mabe ekotaka kati na ye. Osoki olambi niau okobolela niau te. Elmar awuti kolia niau bota sikonga. Est ce que na change? Est ce que na change? Na change te. Donc idéologie ekotaki déjà, bayike esali constat niau bato balamba yango mpenza mingi mingi ezalaka baa mibali. Nde toye mpe na terme kaka baa mibali balambi bande ti babomaki bayiti yango, babandi kokata, bandi opesa explication, tobandi kolekisa yango déjà bilili wana tututututu. Et puis na suka nango esengaki na goûter na mesa, kogoûter comme d'habitude, na goûter. En tout cas goût noki na niau, nabenga bano bayolambela siko niau kuna na mabele, parce que bakayela monga funa, tokokita nango bafuna, tokokota na bamwamba idéologie oyo, parce que ya mosuni moko boye nabiki bata poto bakonyonga, parce que niau na poto ezoloko mo basala nango baje te. Nde lobe na annonce na nga, mais toye na terrain, tomeki niau. Donc toliaka na biso niau, toliaka na biso niau ano mabe te, neti nga alia ngo na nga dans le bon. Donc bandeko no basabone te, s'il vous plaît bosabone na chaîne ya biso podcast. Tokotela baplateforme tout nde toloba kaka, toza na TikTok, so beti ya biso podcast, tozwa baextrait baémission na biso, bapartie essentielle. Toza na Instagram, page Facebook ya biso podcast, toza wana. Donc bandeko no basabone te, bosabone rapidement, parce que makambo ezokɔta na chaîne oyo mikolo oyo. Ah, so oza boye na biso te, etali yo. Et puis baboye na biso nyonso, bosalaka sacrifice. Émission ekoti nde notification ebima wana, mwa commentaire rapidement, bolike, bopartage yango, epesaka biso baidéologie ya ocréer baémission boye. Lelo toyaki na émission ya kondo, kolobi tosala nini. Donc mingi oloba eza te. Nazalaki bongo na cameraman na ngai Josue Mungu, mwana moke na bangenge na ye, totambolaki na ye vraiment, tobeti idéologie, solo idéologie par rapport à niao ndenge komo oliama na Kinshasa. Ya do basalisa place ozali notre réalisateur, bambote ebele wana. Oremercie susu baboss na biso, parce que na grâce na bino nde totelema liboso batelefone na bato, batelevizio ya bato. Mo boss Roni Malundama, mo boss Yannick Malundama, sans oublier boss Checking na Londres wana, moto asimbi masolo ya réalisation komeka te. Et pourquoi pas le remercier baye basabona na chaîne, baboye na biso nyonso. Na remercier bino nde bocommentaka baémission, nde bolikaka, nde bopartageaka wana. Mona bongo base na nga mobimba, mon vieux Freddy Ngoma le coutumier depuis États-Unis, sans oublier Elodie la maintenance na Bundesi wana. Wana moi yo famille na nga miel mobimba, Kerel Miel en Allemagne, Tichik Miel na Paris, Sephora Miel, ma petite chérie, sans oublier notre cadet Andy Miel. Nopesi bambote susu na ya Bijou Lulendo depuis France na Paris, sans oublier mon vieux Adonis 1000 visa babi maya we wana, hein? Distributeur non numéro 1 na Tchangu eza vieux Adonis. Bambote ebele napesi, bambote bato tout vraiment kolinga El Mbanga de la presse, famille Mbala mobimba, Jordan Marquis Mbala, Dorcas Mbala, ya Mireille Kisita. En tout cas, je vous aime vraiment ya grave, sans oublier la fille en couleur, la fille en couleur gloglo. Bambote ebebi sikoyo ozali biso, bambote badoso balingaka mpena El Mara de la presse, toujours na milie, nazalaka toujours na milie. Eh ngai ye solo nakufi te, soki mpe Nzambe azongi te, ngai na bino tokutana à la prochaine émission. Quant à moi, je vous dis bye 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 bye. Biso. Ya biso yango yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange, ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika.